nzambe na biso na bomoi oyo a permettre ete tosanga na susu na siko na mokolo na lelo nzambe azali kobatela biso butu na moi tika ete ya kumbama na bongo tozali ko remercier pe papa na biso mpoi mwambi oyo a permettre que chaque mercredi tosanganaka mpona kolobela likambo etali liloba na nzambe napesi pe merci na bamama na biso ya sala oyo ba permettre ete lelo navanda natelema liboso na bamama mpona koloba de la part ya nzambe na yango litangi na biso ezali kotalela likambo ya mama Sinamite oyo azalaki mwasi moko ya distinction ndenge liloba na nzambe eza kotalisa biso mwasi moko ya distinction donc mwasi moko oyo azalaki na bizaleli malamu makambo malamu kati na bomoi na ye nayebi te yo mama na Yesu soki témoignage wana ekoki kopesamela yo mpe ke ozali mwasi ya distinction alors na yango mama wana azalaki mwasi moko ya bien ntango bazalaki na mboka na bango na Sunem pardon tozali na mosali na nzambe moko Élysée abandaki koleka epai na bango wana na mboka na bango ntango azoleka bazoyamba ye bapesi ye mwa biloko alali aleki kaka bongo. Alors, il s'est fait que maman a yebisi papa mosali na nzambe azoleka mikolo nyonso awepa na biso nga nasepelaki olie atambola des fois aza na pongi atambola kaka bongo tosalele mwa ndako totonga mwa chambre haute moko awa de manière que ntango abando ya alalaka soki alali apemi nde nsima nango asali voyage na ye papa mpe andimelaki mama papa ajokelaki mama papa moko malamu mpo ezalaka papa mosusu mama akopropose likambo boye alobi ngai nazali pomba bengazi awa wana ekosalema te mais papa moko malamu apesi confiance mpe na mama batongi ndako wana chaque fois Élysée azoleka na mboka wana ale apemi alali asima nango akei kaka bongo alors mokolo mosusu molimo na nzambe esosolisi mosali na nzambe wana atuni ayebisi serviteur na ye Gehazi eloko nini toko kosalela mama oyo azoyamba biso vraiment tozoleka tozolia tozotonda vraiment eloko nini toko kosalela ye benga mama wana ye alobi bon ngai nazosenga de manière que nasenga na bakonzi ya mboka na armée mpe na roi po te bobatela malamu batungisa bino te bozala na kimia ye alobi te ngai nazalaka bien na mboka na bilamba bato ya mboka na biso nazalaka na problème ata na motu moko te akei ntango batikali ata yabi Gehazi ayebisi yabi mosali na nzambe ngai eloko nazomona awa mama oyo abota te bon mpe ngai mama wana aye ntango aye wana ayebisi ye ke na époque oyo tozali na mbula ozoya okobota mwana ya mobali ayebisi ye bongo ye ayebika mosali na nzambe kokosa ngai te ye alobi te basimi nzela bakei na ndenge atikalaki nzambe lokola azaka nzambe elobi nzambe nde ekokisamaka eye kosalemaka kaka na époque wana na mbula elandaki mama oyo Sinamite oyo aye kozwa zemi ntango azwi zemi aye kobota mwana mpe ya mobali vandi mpe bambula eleki mwana wana asali nini akoli sikoyo tokotanga moke na 2 rois 4 pardon 18 à 36 mama oza na bible no ya lingala kotangela biso moke totangi na kombo na Yesu. L'enfant grandit et un jour qu'il était allé trouver son père vers les moissonneurs, il dit à son père, ma tête, le père dit à son serviteur, porte-les à sa mère. Le serviteur l'emporta et l'amena à sa mère. Et l'enfant resta sur les genoux de sa mère jusqu'à midi. Puis il mourut. Elle monta, le coucha sur le lit de l'homme de Dieu, ferma la porte sur lui et sortit.
Elle appela son mari et dit, envoie-moi, je t'ai pris un des serviteurs et une des ânesses. Je vais aller en hâte vers l'homme de Dieu et je reviendrai. Et il dit, pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? Ce n'est ni nouvelle lune, ni sabbat. Elle répondit, tout va bien. Puis, elle fit sceller l'ânesse et dit à son serviteur, mène et pars. Ne m'arrête pas en route sans que je te le dise. Elle partit donc et se rendit vers l'homme de Dieu sur la montagne de Carmel. L'homme de Dieu, l'ayant aperçu de loin, dit à Géasi, son serviteur, voici cette Sunamite. Maintenant cours donc à sa rencontre et dis-lui, te portes-tu bien? Ton mari et ton enfant se portent-ils bien? Elle répondit, bien. Et dès qu'elle fut arrivée auprès de l'homme de Dieu sur la montagne, elle embrassa ses pieds. Géasi s'approcha pour la repousser. Mais l'homme de Dieu dit, laisse-la, car son âme est dans l'amertume, et l'Éternel me l'a caché et ne me l'a point dit, et me l'a point fait connaître. Alors elle dit, ai-je demandé un fils à mon Seigneur? N'ai-je pas dit, ne me trompe pas? Et Élisée dit à Géasi, saint terrain, prends mon bâton dans ta main et pars. Si tu rencontres quelqu'un, ne le salue pas. Et si quelqu'un te salue, ne lui réponds pas. Tu mettras mon bâton sur le visage de l'enfant. La mère de l'enfant dit, Éternel est vivant et mon âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et il ne se leva et la suivit. Il se leva et la suivit. Géasi les avait dévancés et il avait mis les bâtons sur le visage de l'enfant. Mais il n'y a eu ni voix ni signe d'attention. Il s'en retourna à la rencontre d'Élisée et lui rapporta la chose en disant, l'enfant ne s'est pas réveillé. Lorsque Élisée arriva dans la maison, voici l'enfant était mort, couché sur son lit. Amen. Amen. Ah, litangi oyo tosoki nanu wana ezali kotalisa biso likambo oyo ekomolaki mamoyo. Thème na biso ezali la discrétion. Soki totali mama oyo azali mama moko azali na discrétion makasi kati na bomoi na ye. Likambo nini ekomelaki ye? Mama oyo tango mwana koli mokolo mosusu na atelemi abi nake kolanda telema bilanga na bango ezalaka na nsima bandako abi nake landa papa na bilanga akei tango akomi kuna afandi mpe mwa tango moke mwa tango molai apres ayi kolela mutu pasi abi mutu papa abi te mema ye epai ya mama na ye. Mwana wana ayaki serviteur amimi epai ya mama na ye alali na makolo ya mama na ye. Tango avandi na makolo ya mama na ye quelque temps après mwana asali nini ti bamidi avandi ti midi mokanda elobi ke avandaki na makolo ya mama na ye ti midi après mwana asali nini akufi. Alors qu'est-ce qui s'est fait? Mama wana azwi mwana akotisi ye na chambre haute oyo mosali na nzambe abanda kolala abimi abengi mobali na ye alobi tindelanga ânesse na serviteur po nazokende na rencontre ya mosali na nzambe. Papa atuni abi lelo ezali sabate ezali pleine lune te
ozo kende kosala nini po ba rencontre na biso na basali na Nzambe ezalaka na bangonga wana mais yo kei kaka boye kokende koluka nini tala mama oyo oh Yesu mama oyo ya mayele mama oyo ya discrétion mama azongisi papa apesi papa réponse que tout va bien mais moi na sala nini akufaki tozomona vraiment mama oyo non elle est fantastique soki ezalaka ba mama ya biso ba mama ya lelo tango kaka mwana kufi obandi nyoko tia bilolo wana mwana na banzi elinga eza pasi mingi mpona bomo ya mwana oyo mais mama wana tala discrétion oyo azalaki nango abeleli mutu te alobi eloko moko te mobali azotuna ye olia ganga kolobaki mwana kufi abi te tout va bien mais mwana se akufi mama na Yesu tozomona likambo ezali awa vraiment ezosenga na biso ezolakisa na biso ndakisa monene ke biso mpe bamama na Yesu lenge tozala te bamama oyo soki lelo oyo oza na problème moke na ndako bamama bakoma yo wana otamboli okoti na lopango oyo olobi oke na camarade ngai kote oyo tala likambo boye boye ekomeli ngai okei awa olobi obaluki na oyo obani mama na Yesu boye te mama na Yesu ifo azala na discrétion ifo azala mama moko oyo aza kokanga motema liboso ya likambo mama oyo tomoni mwana kufi mais abelelaki mutu te aparvenu kozwa mwana na ye akoti ye na chambre haute oyo mosali na Nzambe abanda kolala asali nini abeleli mobali tindelanga Anes na serviteur nake na rencontre ya mosali na Nzambe ntango mobali atuni ye apesi ka eyano abe tout va bien mama na Yesu voilà exemple nini biso ba mama na lelo tokoki kolanda tozala ba mama te oyo oza na mwa likamuke obandi kopanza partout mama oyo soki asalaki boye mpona nini mpo azalaki na confiance na Nzambe na ye mama azalaka na confiance na Nzambe wana oyebi ke likambo ekomeli ngai soki nataleli Nzambe wana na kozwa biyano mais soki lelo yo likambo ekomeli yo obandi kotambola mokili mobima kopanza sango yebaka malamu ke kozwa biyano te na likambo oyo osanango soki lelo mama oyo azwaki biyano mwana na ye aye kozonga na bomoi soki totali na se kuna ezokotalisa biso ntango mosali na Nzambe ayaki alandi mosali na Nzambe ntango akei mosali na Nzambe amoyi deja de loin abi nsina miti wana zoya likambo nini ekomi ni bango kuna atindi mosali na Nzambe kende kotuna ye nini ye ntango akutana mosina miti atuni yebi non tout va bien problème moko eza te toza bien biso nyonso akeiti akipe ye te ye makanisi eza kaka epai ya mosali na Nzambe mama yo makanisi oyo ezalaka epai na nani yo ozalaka makanisi kaka epai ya bato epai ya noko epai ya camarade mama tia likanisi na yo tia confiance na yo epai na Nzambe mama wana akeyaki ti epai na mosali na Nzambe akwei na makolo na ye malgré Gehazi azoba longwa abi te tika ye namoni motema neza na mawa makasi motema neza na bololo tika tango mosali na Nzambe atuni ye atali kaka mama wana ndenge akweyaki na makolo abi eske nasengaki yo mwana ngai nalobaki kokosa ngai te monseigneur ntango alobi boye mosali na Nzambe asi ayebi deja ke ya un problème malgré atindaki Gehazi kekende zwa nzete na ngai oyo tia na elongi ya mwana esimbaki kutu te ye aboya malgré Gehazi akei ngai naza kaka na yo mama yo okangamaka na nani mama kangama na Nzambe na biso oyo apesaka bomoi oyo azali na biyano na mituna na yo mama na Yesu mama wana akweyaka na makolo abi ngai na kokende kaka elongo na yo na ndenge batambolaki na mosali na Nzambe kino baye kokoma na ndako ntango baye kokoma wana mama wana nani mosali na Nzambe akoti alali makomi ezotalisa biso awa soki totangi awa lorsque Élisée arriva dans la maison 32 lorsque Élisée arriva dans la maison voici l'enfant était mort couché sur son lit. Élisée entra et ferma la porte sur eux deux et il pria l'Éternel. Il monta et se coucha sur l'enfant. Il mit sa bouche sur sa bouche, ses yeux sur ses yeux, ses mains sur ses mains, et il s'étendit sur lui, et la chair de l'enfant se réchauffa. Élisée s'éloigna, alla ça et là par la maison, puis
remonta et s'étendit sur l'enfant, et l'enfant éteigna 7 fois. Et il ouvrit les yeux. Élisée appela Géasi et dit, appelle cette Sunamite. Géasi l'appela et elle vint vers Élisée, lui dit, prends ton enfant. Elle alla, se jeta à ses pieds et se prosterna contre terre. Et elle prit son enfant, son fils, et sortit. Amen. Ah, tozo mona wa. Mosali na nzambe tango akomi, akei akoti na chambre haute esika banda kolala, alaleli mwana. Alaleli mwana, atie miso ne contre miso mwana, atie munoko ne contre munoko mwana. Alaleli mwana, azobondela nzambe oyo abomo oyo. Nzambe oyo asalaka. Nzambe apesa biyana mituna bana na bato. Abondeli mbala moko mwana nzoto ne ekomi ko se chauffer. Nzoto chauffer, atelemi abandi kotambola kobondela na kati ya chambre wana abondela bo azongeli su kolalela mwana. Qu'est-ce qui est arrivé? Mwana a s'éteigné 7 fois. A s'éteigné 7 fois, simanango afongoli miso. Mama soki totali esika oyo boye vraiment ezali likamunene. Oyo esalimaki na mama oyo. Biso ba mama ya lelo. Est-ce que tokozala na motema ya mama oyo? Mama oyo mwana na ye a parvenir kokufa. Mais mobali atuni ye. Alobi ozokende kotala mokokutana na kosala na nzambe pona nini? Mama azongisi abi tout va bien. Mais mwana si akufi ba mama. Tozomona likambo oyo vraiment biso ba mama lelo. Tozala na motema ya boye. Moi so babenge femme de distinction. Mama, tozala basi moko tozo se distinguer liboso li basi mosusu. Tozomona mama oyo akangi motema, asali confiance na nzambe, aleli te. Mobali atuni abi tout va bien. Est-ce que yo pe olobaka tout va bien? Soki likambo ezali. Yo zali wana lelo yo soki likambo muke esalemi, otamboli mokili mobimba koloba. Est-ce que ozwaka réponse na koloba wana? Réponse eyaka epai na nzambe. Tala mama oyo ataleli mokili te, ataleli batu te, apesi ya na mobali na ye te, akangi motema na ye malgré mwana kufi, akei tout droit mosali na nzambe, ayebiki biyano kouta epai na nzambe. Mama pesa confiance na nzambe na yo. Likambo ata eza munene ya ndenge nini, tala liwa ya mwana. Mwana kaka moko mama. Mwana moko kaka oyo abotaki, ayi kokufa. Mais biso lelo, ba mama lelo mais non, maman aza fantastique. A parvenir ko kanga motema, alobeli mutu te. Mobali azo tuna, azo ba tout va bien. Mais yo moi likamuke, mwana azo la fièvre. Le baki na bato, tout va bien. Bon des fois so pesa ma problème non na bato. Boni bino ah biso mwana lelo to lalite, mwana fièvre. Mais tango zo loboyi motema mutu wana te. Yo ba pete mama, lokola mama oyo, mwana kufi mabi tout va bien. Yo be pesa yana bi tout va bien mama. Pe yo lisenga na nzambe na yo, nzamba ko pesa yana. Eza na importance moko te lelo. Ozana likambo ekomeli yo, obandi komi panza mboka mobimba na batu nyonso zoloba, secret na yo ezate mama, zala na discrétion. Zala na discrétion na bomoyi na yo. Na tina ete nzambe pe asali la yo ya minene. Mais soko ozana indiscrétion na vie na yo mama, eza pasi. O risque kozwa eloko moko kwa kozwa réponse epai na nzambe, ozangeli yango pona nini po oza indiscrète. Oza likambo nono zoko lobela kaka batu. Na tango ozo sala biloko boyi mama, ozo rate makambo ebele oyo kosalema malamu mpona bomoyi na yo. Yango vraiment moi mukaka muke oyo nzamba atia kata biso ki biso mama tobongwana. Tozwa exemple ya mama oyo. Tozala ba mama moko oyo toza na discrétion ezala na mabota na biso. Moi likamuke bozwani na papa yo wana okei awa lobi okena oyo oyebisi ye okena oyo oyebisi ye akopesa yo solution te mama. Bozwani na papa fukama lela nzambe wana nzambe na ngai tala likambo oyo papa na ngai natiki na loboko na yo yo lobaki ete mwasi akolonga pe mobali bakosangana bakokoma mutu moko obandi kobondela likambo nini nazomona simba motema mobali na ngai osengi na nzambe na tango wana komona ke solution ekoya. Mais soki opesi confiance na bato mama ezali pamba. Zala na discrétion eloko nazosenga ba mama tozala na discrétion tozala komi bomba na makambo oyo tozali nango na bongo ndete kozwa biyano na nzambe na biso na banzi moi muke tozalaki nango ya kokabola lelo na tinete édifier et sala quelque chose na bomoyi na biso yango wana biso tozali ba mama ya la gloire divine. Ngai nazali mama présidente ya église la gloire divine et puis na ba ya écran na biso tozali na ba numéro oyo totie
ya M-Pesa soki nzambe asimbi motema na yo kokanisa na ntina ete mosala oyo ekende liboso ekozala malamu mingi na numero wana osunga biso na quelque chose na yo nzambe akopambola yo na banzi ya mingi eza te tosiki nde bongo